Émission na nga News des Stars nazanga moko te, nalobi bien nazanga moko te, nakiti awa na Matete epa danseuse moko oyo abina bina oyo botala tala, donc lelo tokiti pena awa sur le terrain na Matete po tomeka mpe ko developper sur musique na ye quoi, sur carrière na ye, yango tolingi tomeka mpe ko developper yango nga na ye. Esakende na ye mboka Canada koluka ndongo ya villa po kilocataire akomi nango ekomi kotambwisa ngai kini mobimba nga naluka esika ya kofanda e mawa ponia esazanga makiadi ye moto soki alongwe na Congo alingi kokende na Brazza eloko ya liboso ya lukaka laisse passer to mikanda ekovandisa ye na poto e selon service ya mosala nga nga na commerçante te nga na star la star donc nga mpena eza ya makila nde tosololaki nga mpena musique eza ya makila do ya biso au grand frère nanga betaka mbonda petite sœur nanga Jenny Bilenge bina pa wazekwa oncle nanga tepelo mwana nzambe yo yebi leader ya matete yo yebi esakende na ye mboka Canada koluka ndongo ya villa po kilocataire akomi nango ekomi kotambwisa ngai kini mobimba nga naluka esika ya kofanda e mawa ponia esazanga makiadi ye moto soki alongwe na Congo alingi kokende na Brazza eloko ya liboso ya lukaka laisse passer to mikanda ekovandisa ye na poto e selon service ya mosala nga wana ya kozonga nsima te wana olinga na avance nake liboso kozonga wana botau nano mamumuluba wana akoma mpe chroniqueuse wana yeah. Yo mpe ovisa mpe un jour mpo okoma chroniqueuse baoyela nga kumba bala yango to masa nga na dege tula na kati ya Suède baoyela nga babale wana fort kiku koma chroniqueuse masa na nga miko ya wazekwa aoyela nga mambo wana to ngai bozela nanu nga bakomosala ba chroniqueur wana ya bulo na don natyango na mopali nga naosala na mwa musique nasala na makambo mpo nga naka détermine so naosala likambo. Bonjour, bonsoir fidèles internautes, il y a Congo Suisse TV. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Bokozala jamais déçu. Bokozwa culture info, politique, musique, sans tabou. Donc nyonso bokoluka na kati ya Congo Suisse bokozwa yango. Bomesana toujours na ngai journaliste na bino bolingaka mingi Miss Mongo autrement appelé la déesse, hein? Babi bien la déesse. Nako profiter pe nako saluer boss na ngai maître John Simao na Suisse na kati ya Zurich. Donc ba gros bisous motema ya maman Micheline, maman bisika ozali ba gros bisous. Talaka yo maman tolela fort. Lelo na émission na nga News des Stars nazanga moko te. Nalobi bien nazanga moko te. Nakiti awa na Matete epa danseuse moko oyo abina bina oyo botala tala. Donc lelo tokiti pena awa sur le terrain na Matete po tomeka mpe ko développer sur musique na ye quoi, sur carrière na ye. Yango tolingi tomeka mpe ko développer yango nga na ye. Bonjour Kirikou. Bonjour. Bien, bongo yo. Un peu bien yo yebi yo kutaka na te faiblesse ya maladi. Tango oyaki esengaka tosala mambo yango ozonga bongo te tala. Moyen te, tomona yo mpe kala, kala vraiment hein. Na na ngai, ngai pa na na ngai na visibilité. Oui, na visibilité parce que tomonaki yo nanu epa bina filet, tomonaki yo da oningisa ningisa, obinisa biso, tomonaki yo mais à un certain moment boye tozomona yo sous te, tozo comprendre te eza nini? Palais palais kaka na ndenge ya système. Oh. To bato baotala biso partout dans le monde bao comprendre te okatika na mokuse palais palais mais meka mpe ko éclaircir bana poto donc partout dans le monde oyo baolanda biso bayeba pourquoi bazomona su te pa bina filet bongo tokóma su na élément mosusu. Nazali maladi, nazali maladi esengeli naza na palais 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 oyo oyebika wana vie nanga bina filet ya Greta wana vie nanga. Ok, tomonaki yo pa bina filet. Après toyomona so epa Thierry Mugler. Siko nini yango tozo comprendre te? Meke mpe koéclaircir biso bien. Biso nyonso toza mposa toyeba mpe oneti nga mpe misi mongo nde naza boye, naza mposa nayeba mpona ko mikolo toomona pa Thierry Mugler. Meke mpe koéclaircir biso toyeba na moke. Bobandaki komonanga nde pa Thierry Mugler, bomonanga nde lisusu te. Ah, oyebi ke tocomprendre yo te. Éclaircir biso bien ko, pardon vraiment, Kirikou. Napesi na mbote bave nanga Thierry Mugler, charge niawa rouge, charge yo oyebi kaka nde ezalaka musique yango nde ekendaka. Nga na parent esenga place naza, nga na moto show esenga place naza, fo mpe moto ozala mpena show botau botau te. Yango mikolo mpa na mivandisi na palin, naosala mpena nzela na nga mpona mivandisa mpena. Yo oyebi nde ezalaka na mivandisi mpa na palin palin mpo na trace chemin na nga. Ah, bana kini, bino moko bozoyoka, bino moko bozolanda makambo Kirikou azoyebisa bino. Aza clair, eh? Aza clair na baquestion nyonso tozopose ye. Bon, tolingi su totuna yo mpo na oyoka mpe bato baolobalobalobalobaloba trop. Sikoyo yo neti so Maison Mère ma babengi yo, eh, epa mpena vie na biso ntsone, so abengi yo mpena, oloba nini? Okohésite? Mwa grand prêtre charge ya makambo etali. Donc soki tocomprendre bien, kuna okohésite te? Nosala mosala ti mosala esengaka mpasi. Oza leader, azala mpe na makambo. Yo mpe so oye na makambo, ozwi makambo ti. Ka ndenge olobi wana, sikoyo tolingi te toyeba na mokie, na badanseuse nyonso ya baorchestre nyonso, danseuse nini mpenza oyo amotivaka yo neti idole no kua, oyo mpenza soki yo moko ovandi, Kirikou, otali bobi, nga mpena nde naza boye, idole na nga ezalaka danseuse oyo, est ce que okotangela biso nkombo? Paix à son âme, Monica Celeste, paix à son âme, mwa mpenza idole na nga. Ebongo baoyo baza pour le moment en vie, ata idole no moko te, ata oyo mpena azala so abino, otali bobi, te, oyo mpena fo nalanda ata ndenge abinaka, nalanda ata style na ye? Na kati ya baorchestre to ndeni? Na baorchestre, nayebi so bien, na baorchestre nyonso oyo toyebi, oyo toyebi partout dans le monde. Donc danseuse nini mpena oyo so otali obi, danseuse oyo ndenge aza boye, so natali ye nazwaka bainspiration ya makasi, ye abini boye, me ngai nakodéveloppe yango na ndenge na nga boye, neti nani mpena otengela biso mpe akombo? Donc neti nga moko ya mpo nga mona asoda makasi ye, mais eya mpe na badanseuse oyo baévoluaka bien na baorchestre na bango, neti pa fa Merveille aévoluaka bien, aévoluaka bien. Masala nga Mujinga aévoluaka bien. Donc eya na badanseuse oyo baévoluaka bien na baorchestre na bango. Pa fa badanseuse baali bave nanga Robino Mundibu, badanseuse baali na Maison Mère, badanseuse baali bamasala nga basara, bamasala nga bashida, baali basala mosala na bango bien. So moto aosala mosala bien, fo koencourage ye. Eza bongo kaka nde elobi. Sikoyo est ce que naoyoka bato baolobalobaloba trop oyo okopiaka Merveille ya Mado? Naoyoka bato baoloba yango trop. Yango tolingi yo moko oloba, yo moko oloba. Biso tokoki kointerpréter na place na yo te. Donc yo moko oloba soki okopiaka ye to ndenge nini. Meke mpe koéclaircir biso toyeba. Question nango, question nango mpena opose nga, nayebi nini okoyanola yango te. Oyeba te ndenge nini? Bapeti nanga, par exemple bapeti nanga bashadi bayebi, bave nanga Sokokata bayebi, bamere nanga Babishu Kalunga bayebi, baya Nadine bayebi. Donc nga nanga nga moko nga abima na ndenge na nga. Donc yo mpena oza ndeke ndeke? Nga mpa nabima na ndenge na nga, mpena nabima mpa na ndenge na nga. Nga mpe na petite sœur na nga danseuse mpe azekwa Jenny Bilengi, mpo biso musique eza ya palin. Oncle na nga te pelo mwana Nzambe bamema bato bamikili ya poto. Oyebi nga sikoyo makila musique pende eza sang, eza makila mpe. Place tout oyo nga nakendaka, nazalaka motu. Donc nazalaka mpena kaka motu, nafutaka ku te. Ah, ok, seke mpena yo mpena nde oza wana, okopiaka no ye te. So tocomprendre bien, okopiaka na yo te, mpo selo nde bato bazolobaka o Kirikou akopiaka ye, Kirikou boye na boye. Bana kili, bino moko boyoki e, bana poto e, bana Londres, bino moko bozoyoka, akopiaka na ye ye te, ya bima na ndenge na ye. Sans oublier oncle nanga Batiki Ngoma, étoile du berger na kati ya mikili, na kati ya Paris, Maipongo. Sœur nanga Bernice la Léopâtre ayebi mama mbo. Donc abima na ndenge na nga mpe. Biso musique eza makila. Nga ntango na obina, badanseuse mosusu na babina te. Topesaka ata nde na temps. Eza bongo, eza bongo, fo kopesa temps na temps. Bino moko boyoki e, alanda na ye mutu te, akopiaka na ye mutu te. Donc ye abima na ye na ndenge na ye. Oyo ye alandaki ngandi, oyo asala boye, aéclaircir bino ke musique eza ya bango ya famille, ya makila, eza mpena ya makila. Donc alanda na ye mutu te. Ebongo sikoyo na minute oyo so neti maestro Fabregas abi abenga yo, oloba nini? Napesi mbote pa vie nanga maestro Fabo, charge liste donc, donc charge ya matete mobimba, vie nanga maestro Fabo wana aza vie nanga ya palais, ya palais mpenza, ya palais, ya palais mpenza wana vie nanga. Donc c'est que so abengi yo, kohésite na yo te? Eza boulot, abenganga par rapport à boulot nanga, nake esala mosala. Mpo nayebi ke bino badanseuse mosusu boboyaka trop, omona o leader boye abenga o kale o na bandenge na yo na bokoma osala bandenge moko boye. Yango tootuna soki maestro abengi yo, okende? Te, makambo oyo petit nanga Lorette ayebi ba makambo oyo tu, bana tu ya matete oyo, mabele na nga oyo mpenza, mabele na nga mpenza, zone na nga, bato tu ya koto bayebi, bayebi ke Kiriku soda, soda makasi, bazunga mwanda ayebi. Mais petit nanga Meshak Eminem ayebi bamakambo oyo, sans oublier petit nanga Tchabwala, bacharge Lidi motema ya Charlie Poromioto, sans oublier petit nanga Dorcas. Voilà, tolingi mpe toyeba eloko nini vraiment emotivaki yo okóma noka danseuse. Eloko nini ntango yo mo mpena ovanda na ndako, omonika mpo okobanda oteka na yo mpe okomi no mpe femme d'affaires, ovoyageaka, okeba Dubai nde tomona bato mosusu, okeba Chine, osomba biloko na yo, mais yo oponi noka obina. Eloko nini vraiment emotivaki yo? Nga na commerçante te, nga na star, la star. Donc nga mpena eza ya makila nde tosololaki, nga mpena musique eza ya makila. Do ya biso au grand frère nanga abetaka mbonda, petite sœur nanga Jenny Bilenge abina pa wazekwa, oncle nanga Tepelo mwana Nzambe, yo oyebi, leader ya matete, yo oyebi. Sikoyo ndenge oza na nde baotala biso boye, est ce que so mpena moto aye mpe ke abi non, nga faut nabala kaka Kiriku, nga so nabali Kiriku, Kiriku il faut atika kobina, oloba sikoyo nini? Eza destiné ti mwasi nyonso esengi aza na ndako ya libala, mwasi tu na mama ti na mpe na temps moko boye na kocontinue kaka kobina te, mpo naza responsable. Petit nanga Alma ayebisaka nga makambo oyo, yaya ere oyo profite mpo temps moko boye esenga okoma mpenza parent. Oyebi kaka parent nde ezalaka bana banini banini mpe na mpe parent nana deux enfants, mwana nga liboso Branly Steven Benicia, mpo naza parent. Ah, bino moko bozoyoka eh? Kiriku alobi soki libala ye, aobala na ye, so mpe mobali ne apekisi ye kobina, aoyoka na ye, mpo aza mwasi, faut abala, mpo aza déjà na bana na ye. Donc bino moko bozoyoka, aza wana. Baquestion oyo su bokolinga bopose na émission oyo ekoya, botinda, donc bokommente, bobosana te kos'abonner na Congo Suisse TV. Donc bos'abonner massivement, hein? Miss Mongo ye wana, ye aye. Makambo ya Miss Mongo, mwasi kitoko. Makasi. Mwasi ya taille ya mokie ya bien. Ka ndenge yo moko oloba, natya na ku bacommentaire mingi te, mpo bango moko soka bamoni basanti ke non. Bango ya oyo mpena eh. Ya bamongo. Oyo mpena ya bamongo, tala taille, tala soin, tala shoko. Makasi, bakoka te, baobanga mpo bango ebele baolobalobaka trop Miss Mongo ase baza kaka na sans tabou. Non, nase baza kaka na sans tabou te, na nyonso naza oyo sikoyo News de Star. Donc News de Star, botala biso, donc bos'abonner massivement, hein, massivement. Kaka nde naoloba lelo mpena naza nga moko te, kaka nde nayesa bino na ebandela émission na biso, naza na Kiriku. Kiriku yeyo azopasola, hein? Bos'abonner massivement. Sikoyo Kiriku, nalingi nayeba, est ce que okoki kotangela biso nkombo ya danseuse moko oyo bozalaka na ye bien? Mais nga azalaka bien na Merveille ya Mado, tozalaka bien, Rit Mujinga tozalaka bien, Shida masalanga na maison mère, Sarah tozalaka bien, Linda, do bamasa nanga, bajenny, badanseuse, babebe Buchu, bamasa nanga tu tozalaka bien. Nga azalaka rancune te, nga alinga babosser, mpo nga naza bosser, nalinga trop babosser neti ya Mado, Merveille bosser, ozwi petit na nga Balenciaga, ozwi masa na ngai Brenda, oyo ozwa masa na ngai Chancelvie, nazwi petit na nga Mbayo ana pa Robino Mundibu, Rit Mujinga. Donc nga azalaka même moral do barancune wana ezalaka su te, wana musique ya kala ya barancune wana, donc même moral. Seki ozala no rancunier te. Ebongo so sikoyo okende neti na maison mère, batie yo sikoyo chef ten, ye mo mpena ve nti oyo natali babi Kiriku faut akonza, ah, ye nde faut azala chef ten. Siko est ce que okoka mpena kozwa bacharge wana mpena nyonso? Otala be mpena omoni mpena Shida Mokelenge sere na ngai, otala omoni Jordel, otala bomoni Sarah, est ce que mpena okokoka mpena koencadre mpena équipe wana mpena nyonso? Nazalaka da chef, nga azalaka na don wana pa brigade Sarbati Hercule, la force qui écrase, mon boss. Mon patron, mon beau leader, Vuluzi. Soki eleki kabelo na cher, charge, moto apesanga makambo ya vie. Moto amonisaka ba voyage, amatisanga ba avion, brigade Sarbati, obeta kombo ne te. Te bambote, bambote ebele vie na ngai. Bambote jamais nakobosana. Yo yo danger. Yo oza vie na ngai ya tongo. Bambote ebele bisika oza vie. Pa brigade Sarbati na red a chef ten. Pa bina filet na lingaka nazala chef ten, so nalongwaka te mpona mama mobo. Pa Thierry Miguel nazaka naza chef ten, nazaka dana nazaka dana étoile ki chef, nakonzaka déjà. Donc c'est que pena ba charge wana nyonso yo okoka nwango. Nazwaka ba charge wana. Nazwaka ba charge ba kota ba charge eh. Nga pena batikela nga ba charge mpo nazaka charge. Nga naza danseuse créateur, na créa ba cri, na créaka ba danse. Oh. Na danseuse simple te. Tika no boye. Générique boye ezobima. Kiriko eza ndeni bokopesa nga générique ebandeli ti suka na kosala yango mpe na créa yango mpe ebinami. Oh, tika boye ya solo wana. Ya. Oh, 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 oh. Makambo Eh, oya mpenaka charge nde yo moko ozoloba. Charge ya mambe etali. Sikoyo yo oyembaka te, ocréa ba cri ndeni. Nayembaka mpe. Oh, tika Eh, boye. nayembaka mpe. Oh, donc yo oyembaka. Nayembaka mpe esenga nde nakepa leader oyo encadre nga apesa nga makambo. Esengaka nde leader moko oyo akoencadre nga alakisi nga ke boye boye kota na note sala boye sala boye eloko natika na oka yango wana. Ah bon? Eh, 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 soki yo mpena oza makambo mpena bacharge kaka nde yo moko ozoloba bana poto bozoyoka Kiriko ayembaka mpe Bernice Léopâtre ayebi makambo oyo ayebi yango maipongo oncle na ngai ayebi yango batiki ngoma étoile du berger ayebi makambo na oloba sere na nga Olga 00 munduki na kati ya lukapa ayebi makambo oyo bavie na nga zapolo keinda kekekinda ya nive babos babos bambo babos bamba babos okito panda shala bayebi ba makambo oyo seke eza pena ya koyinda seke pena Kiriku yo nde oza boye pena oza pena charge keba baoyibo e keba baoyibo pamba e mpoka ndenge olobi wi ka ndenge yo moko olobi ke opesaka badanse opesaka mpe bacri siko omwa teke baoyiba baoyibo makasi nga mpenza esengaka akendaki epa leader moko boye atali mpenza comprendre Kiriku ndenge aza ah oyo mpenza nde moto acrée nga po ezaka na leader moko oyo ayeba kocrée bato soki acrée yo apesi yo makambo ozwi makambo ezaka 20 ye na oka 20 apesaka chance na motu tu ya finaka te ye so osala makambo apesi yo makambo ozwi makambo 20 siko nga nde na boye nazo préféré siko nazala pembeni ya vie wana mpo namoni ke vie wana aproduire nga abimisa nga nde naomona soki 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 na comprendre bien yo olingi olanda mpena Riti Nzele olingi olanda to ndeni mpo Riti Riti Nzele sere na ngai Riti Nzele mwasi ata ya tonda pembeni ya vie na ngai le patre Ferre Gola bambote ebele siki oza yo oyebi yaya olingi okopie te boye to ndeni meka na koyebisa biso toyeba nga na mwana neti yo olingi okopie Riti Nzele éclaircir biso na moke bakopiaka eloko ya malamu ti ya mabe bazwaka te bazwaka eloko ya malamu nazwa ya mabe ndeni so aza eloko ya malamu na okopie ya sere na ngai ka ndenge olobi sikoyo na baorchestre oyo outa na ndenge ozalaki epa vie na biso eh, Sarbatie brigade na nde mpe okomaki epa ya bina fili avant naya nanu pa Sarbati nauta na pa Ferre Gola Je ah bon? Mama mo epesa meka ayebi kaka système wana ndenge basystème nayeba vie na ngai mvwama yebi mvwama Didier Lacoste moke ntonga ntango na yo longwa nandi naye pa brigade Sarbati Hercule la force qui écrase natamboli pe trop hein. Sikoyo ntango ozalaki na baorchestre wana nyonso otangi wana est ce que bapesaki yo mpe mwa chance moko boye ya kotia bacri na yo ndenge yo moko ozoloba opesaka mpe bacri opesaka badanse moko boye mpe ebinisi mpe ecartonne mpena bapesaki yo chance wana te mpo ani oyebisaki bango yango to ndenge to obombaki na yo kaka Na oyebisa bango ndeni bango leader ye mofa découvrir ke oyo nga naza nga na kowelisa te ke leader ayeba nga boye mais pas vie na nga Ferre Gola mpe napesa bakore napesa ma tala pota papa soda landela ngai yaya wana avimba tolo ngam napesa yango na bakore mosusu ekota na baseben napesa yango ebongo epa vie na biso bina file eloo nini mpena otika mpena kuna oyo so mpena ye moko kuta avandi mpena abi oyo Kiriku eloo nini mpena otika mpena kuna ya motuya oyo ebinisa mpe bato neti, neti danse nini vie na nga bina file ni Angreta ayebaki kosalela nga te ayebaki kosalela nga te lokola aza vie na ngai ya palin ayebi kaka gilushi peti na ngai peti na ngai gilushi leki na ngai azwa nga kaka na kileki siko fa azwa nga nde sikoyo na kibulo. Azwanga mpe na eseki na ki collègue, azwanga mpe nayebi ke petit nanga Gidusha ye awa, ye oluka vi na ye, aye awa mpo tosala ne makambo. Ye siko azwanga bongo te, ye azwanga kaka na bandenge mo boye. Ozo comprendre? Tosola, nga aloba vérité, nga bomba te. Faut koloba vérité. Mpo bavie na nga, azwanga kaka na ndenge mo boye. Ah, petit nanga Gidushi danseuse, petit nanga Gidushi danseuse, petit nanga pala, azwanga bongo, mais ayeba kosalela te, ayeba te. Donc nga na omona neti so oke mpena Maison Mère, seke mpena okobimisa mpena nyonso wana ebombamaki. Nabimisa, naobimisa te. Ye moko Vinsone nde akocomprendre nde oyo nga naza. Découvrir yo quoi. Ya faut découvrir nga, nakowelisa te, kende nabima bango boye te. Ye moko nde oyo ozwanga na ta malade, oyebi. Nayebi, nayebi kozobela, nayebi kozobela. Babonne guérison na yo. Merci. Nayebi kozobela. Na ntango ya bafaiblesse, tanti tosala émission oyo, mais ekufeli te, nga na soda makasi. Baoyo bayebi, oyo bayebi, bayebi ke obinabina. Sans oublier vie na nga, vie na nga Tepelo, mwana Nzambe, le créateur, liso matete mobimba. Yo leader, leader ya taille. Sans oublier vie na nga Sarkozy charge, moto azwi nga na charge na 2021. Vie na nga Sarkozy azwi nga mpena na charge, abikiku nga mpe nazwi yo charge na comprendre yo, vie na nga Sarkozy. Ok, en tout cas nasepeli mpena mingi na ndenge opesi ngai occasion oyo, opportunité oyo ya koyamba oyo na émission na nga lelo. Na nde mpe na yo kuta kutu santé déranger, mais na bolingo oyo oza nango, ondimi mpena nasala na yo émission. En tout cas bamerci moyen te mpe na batemps oyo, oyo bayebi, oyo bayebi yo Kirikuka nde na oloba. Donc merci mingi mpena, merci. Ye petit na ngai abe na nga Kiriku koleka boye te, toza soda. DJ Mix Pro, motema Jemima abi na nga ndeni ozoleka boye, oza soda. Nga bi te, mandoki ezali yo te. Ya otelema. Alors aye retard. Danger, bacharge, char de combat, hein, Dina Baongola Mushashino, ma petite sœur propre. Nadi Nzumba, motema sokokata e bazeye tabwala. Olali balali yo. En tout cas nazalaki mpena na esengo mingi. Dorsiana Kingoma, la première mwasa pembe, bacharge, char de combat Lorsini. Bovari kibala trop seke pena na ndenge système, hein? Na ndenge système, omoni te na bi baotanga nkombo te, so na bino atanga nkombo, baoyo oyiba. Na ndenge système. Baoyiba. Donc natangi kaka nkombo na ye. Yango nde makambo. Na otanga nkombo ya mutu na ye te, mpo baoyo oyiba, mpo yo mo oyebi kaka bamondo nde ezala. Donc so botanga nkombo, baoyo oyiba. Botau botau te. Makasi. Sans oublier bazo ekangi koto mobimba o matete o wapi wapi, base Colombia, Colomba swag, keba Colomba mafia mpe eza 40 000 kubuka. Eh, pesi nanga Dilani 40 000 kubuka. Yango kuta erataka te, erataka te. Sikoyo nangi natuna, oyeba ape sœur no Mamuluba? Mpona masa na nga ti sœur na nga na nini? Masa na yo. Akoma chroniqueur, ah. Sikoyo ndenge sikoyo omona no Mamumuluba wana akoma mpe chroniqueuse wana, yo mpe ovisa mpe un jour mpo okoma chroniqueuse? Baoyelanga kumba bala yango to masa nga na Dege Tula na kati ya Swede, baoyelanga babale wana fort kiku koma chroniqueuse. Masa nanga Miko ya Wazekwa aoyelanga mambo wana to ngai bozela nanu nga bakosala bachroniqueur wana ya bulo na tiango na mopali nga na osala no mwa musique, nasala no makambo mpo nga naka déterminé so naosala likambo. Eza bongo, so osala likambo fo oza déterminé nango. Bakichroniqueuse wana bazela nani? Mpo tozomona, mpo tomona mikolo badanseuse ebele bakomi kaka. Masala nga tobenga tosala émission. Oyebi ke masa zela nanu. Nazokamwa mabe, nazokamwa yango. Nabaki totuna yo no ntan mosusu mpo kozala na vie wana. Te, nga nakozala na vie wana te. Nga na star nanga, na la star, na danseuse, nakokoma chroniqueuse te. Wana totikeli bino mwana mongala, yo nde ozwa charge wana. Lona pambolo mpe na mambo wana. Merci, je le reçois avec plaisir. Merci, lona pambolo na mambo wana. Okeye liboso, oyo eza première émission te, eza ya ebandeli ya su. Donc ezala tosalaka po tosala mpena mama na émission. Makasi oyo eza ka esei taka na yo kuta en état de faiblesse. Donc, hein, Astrid Ngoma, bacharge. Mix Pro, Mix Pro, oyo moto okoyeba. Donc nasepeli vraiment, nasepeli vraiment na ndenge opesi nga occasion oyo ya kokita kati na esika oyo mpona koyamba yo. Donc bamerci vraiment ebele, hein? Mon caméraman Rolin Rolls, bagros bisous. Talaka yo, nazala epai na yo, nazala desi te. Pasteur na nga, pasteur na nga oyo alandela nga na baprière, oyebi bamakambo esenga bakomba bani bani, faut ozala na pasteur. Pasteur na nga apôtre Béni Pierre Vovi, pasteur na nga Percé Tambo, pasteur na nga Gloire. Donc nga mpena nakenda bapasteur nyonso ya monde atie baza yanga, omukuna aza yanga. Mutombo aza yanga, Soni Kafuta, Odayo Samuel yanga po yebi kaka mwa soutien bamakambo nde ezalaka bataki bani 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 petit nanga Donai, petit nanga Donai Wizi pa yebi makambo oyo. Voilà, na kata yo te, topesa yo micro mpo o ndenge yo moko olobaki ke oyembaka mpe opesaka badanse, oyembaka mpe. Donc meke mpe kodémontrer biso, meke mpe kodémontrer biso mwa eloko moko boye mpo bato mpe badécouvrir yo na bandako kua nde baotala biso boye, batala ke Kiriku mamba alobi eza mpena ya solo. Mais nde naoyemba boye, naoyemba na n'importe nzembo ya motu nyonso, te ya Ferre Gola, te ya Wera. Wana edépendre kaka na yo. Biso tolingi kaka odémontrer biso kaka mwa eloko yango mpo bato nyonso baotala biso bameka mpe kocomprendre. Esakende na ye mboka Canada koluka ndongo ya villa, po locataire akomi nango ekomi kotambwisa ngai kini mobimba, nga naluka esika ya kofanda e mawa poni esazanga makiadi ye. Moto soki alongwe na Kongo, alingi kokende na Braza, eloko ya liboso ya lukaka laissez-passer to mikanda ekovandisa ye na poto e selon service ya mosalanga. Nasuki kaka wana. Ve nanga Casador ayebi, ve nanga lokolo papa na Jessica. Antukanga moko kutu na pena surpris, na pena surpris makasi. Nasatandaki te ke okoyemba boye, okodémontrer boye. Donc partout dans le monde bamono, donc libanga na Instagram kutu nde eza boye déjà, baleader ebele ntango bamoni boye, nayebi ke baotya miso. Eske oyebi? Mamba Nzambe ti wana eutaka pa Nzambe. Nzambe moko ayebi nga. Tika mambo nanga tuka pa Nzambe nde atambwisaka. Keba, bisika olekaleka, bakobengo mpo zonga, bakobengo mpo zonga. Keba sikoyo, oloba neti nini so bayebi so ozonga no babisika outa wana? Wana ya kozonga nsima ti wana, olinga na avance nake liboso, kozonga wana botau. Donc olinga na mpe kozonga te, donc kozonga nsima eza mpena botau. Botau, botau, botau te. Yo mpena soki mpena so mpena so mpena président bina file mpena kiti boye, ayebi so Kiriku nde eza boye, naza mposa ozonga mpena système na ndenge akobina te, me na ndenge akoyemba, yo mpena okale. Te, nga mpena so naza na orchestre, nolinga nayemba, nolinga nabina, mpo nga na polyvalent. Kota danse, attaque danse, kota chant, attaque chant. Naosala mpenza double portion nde naa boye, naoyemba, naobina. Nalingaka teke natikaka na kobina koyemba te. Mokili ayibi nga na obina, oyemba mpenza trop te. Bato badécouvrir nga mpona émission tosali na yo. Nde kutu osali boye, donc partout dans le monde bakodécouvrir yo ya dégâts. Omoni te kaka na oyebisa oke nde déjà odémontre biso mo eloko, bato ebele baoyiba o, bakoyiba ya dégâts, bakoyiba yo. Nga na obanga na nga sikoyo bayiba o, naobanga. Moto oluka makambo oyo. Maboko na yo. Naobanga, naobanga mpena bayiba o. Nga alingi nanga te bayiba o. Nga alingi ozala na orchestre moko boye oyo soki ovandi ke osanti mpena makambo, ozobina, ozobina, ozoyemba kaka ndenge moko uti oloba. Eza te ke oke na orchestre moko boye. Mais fona sala pata molomo ya 20 net. Au moins te démontrer biso. Nasata molomo ya Fleur d'amour, nalinga nzembo yango fort. Démontrer biso, esala biso baplaisir makasi. Fleur d'amour nakanaki nakabela yo yango, esintulelinga na loboko ekauki, bapeti bazosekenga e. Bolingo na bonzelaki yo libonza yango, etulelinga na loboko efane, nakomi kobela kobela. Nasali yo nini moninga eh, ngai ko nalulaki yo ne sincérité. Chéri, eske bolingo napesaki ekokaki te? Lando kotikanga kati ya londende, nasuki wana. Ah, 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 en tout cas mpena okamwisi nga. Maboko bisika bozolanda biso partout, bobetele mpena maboko. Kiriku adémontre bino, alakisi bino kie Kiriku. Eh, bino moko bomoni. Me toboyi na baoyo akoyiba biso. Tosenga nde toluka nde orchestre moko oyo ya bien, oyo Kiriku akovanda mpena, avandisi makambo, ayembi, abini, abimisi batala na ye kua, mpo ya bango musique eza mpena ya famille, eza mpena ya makila. Donc babotama nango kwa kaka nde bino moko bomona. Mpo so totali mopanzi boye, tomoni leader Tempelo mwana Nzambe. Donc ya bango mpena eza mpena ya famille, ya makila. Makila wana mpena ezali na nzoto. Donc meka mpe ko message nini oyo okopesa na baorchestre oyo misusu oyo kaka eza kaka na monde entier, oyo bakozala mpe na besoin na yo? Message neti nini okopesa bango? Mais Kiriku ye yo ti. Na minute oyo pana, na minute oyo penda penda na na orchestre te. Oyo penda na vandi. Na na palais palais. Leader nyonso tout oyo aza na posa Kirikou, numéro na nga eza plus 243 ya Willy Musheni. Code ya mboka. 89 54 83 730 89 54 83 730 yango wana numéro na ngai ya contact na ngai yango wana. So babengi vraiment bazwa yo moko. Mbala mbamo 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 ve na nga TV5 mbamo mbamo. Voilà, bino moko boyoki nde Kirikou apesi numéro na ye, ba orchestre nyonso oyo bakozala na besoin na ye ba contacter na numéro wana, bokozwa ye moko en personne. Balobi te ke bokozwa oyo mutu moko bo bureau, ye moko en personne. Hein, na ko profiter pe donc tokomi kokoma na suka émission na biso. Kirikou, yo nde mutu oyo tokoshite nao na émission oyo. Nga mpe na profiter na tia mabanga na ngai po toshite. Na koprofiter mpe susu kopesa merci mingi na superviseur na nga Papi Lokongo Leboga, mobala pembe ya mbiji. Eh, Papi Lokongo, maestro Erokano, mon vieux ya tongo, mon vieux ya palin, sans oublier Natacha Egonabi, hein, osé ba bonne guérison kaka nayebi ke okobika. Donc frère Joël, ba gros bisous bisika bozali. Dina Bangola Mouchachino, ma petite sœur chérie, hein, na lelo fotaka yo. Regina Bangola. Nayebi kutu naloba so nde nini, oza na motema bébé na ngai, mon premier amour, sans oublier Lorsini bacharge taka moto akanga batende bacharge, hein? No bakisa maloba likolo wana te mpo na oboya bacomprendre. Dorsana Kingoma la première mosa pembe te, Grâce Kaniki, autrement appelé Doubebi moto na chaleur chaleur, hein? Merveille mwasa pembe, mama na Migos, ba gros bisous bisika bozali, sans oublier Astrid Ngoma, femme selon mon cœur, ba gros bisous bisika ozali. Nalela bino fort. Roller Rolls, mon caméraman propre, ba gros bisous. Voilà, tokomi na suka ya émission na biso, tozoshiti ana Kirikou, ye nde moto aosakana nango. Merci. Ya mabanga ti, sans oublier sœur na nga Bernice Léopâtre, mwasa mbinga, mwasa pembe na kati ya mikili, masa na nga Nadege Tula. Nadege Tula, yo oyebi ka anniversaire na nga le 14 février, hein. Ba joyeux anniversaire d'avance. Ya merci pareillement. Donc ve na nga Sarkozy, charge ya makambo etali, sans oublier Maipongo na kati ya France, na kati ya Paris, batiki ngoma étoile du berger te pelo mwana Nzambe akendakenda ayakayaka mpe makambo na ndenge ya système. Sans oublier ve na nga Sokokata Shadi, mwa mo mabe me babwaki kaka po esale bien. Danger. Sans oublier Tchabola Bagaz, Lidi Motema, Charlie Nadine Nzumba, donc petit na nga Alma, donc bana tu ya batende poko mabele na ngai oyebi bana zone, bana tu ya batende, bave na nga barosi Sokolo badechine, bave na nga Thierry, bave na nga baza wana. Donc toujours artiste bazunga mwanda motema Samantha, sans oublier petit na nga Jenny Bilengi, ye pa bina pa aze quoi. Donc mère na ngai Hortense Ondei Maatabita, père na nga Selio Toto Eminem. Eh, nga kuna ngina bosana mon papa chéri, papa José Baongola bokulaka taka moto abotami simongo, jamais nabosana ye, mon papa. Charge ya makambo etali ya koto tuve na nga Sarkozy. Toshite na émission na biso. Donc bosabonner massivement na chaîne na biso Congo Suisse, bozala jamais déçus. Ciao.